Bonjour, bonsoir, peuple congolais, peuple africain, partout au sein de mon pays, le monde. À tout ça, la chaîne de YouTube et Liba TV, ils ont des connexions vidéo. Il n'y a pas que chaque fois, on a appris ça. Comme c'est ce peuple congolais, peuple africain, partout au sein de mon pays, le monde, parce que tout comme le temps africain, congolais, à la mouka, à soi conscience, il y a maïla moto, parce que kozanga koyeba eza liwa ya ndambo te, mais kozanga koyeba eza liwa mopimba. Tant que biso africain ba congolais tozwa conscience ya mayele bomoto te eza pasi mpona biso mpe baafricain ba congolais mpona to développer lelo toyebi koloba likambo oyo esala pasi na bamboka na biso komona mutu mwindu na bango butu moyo africain congolais chaque fois aokanisa ke pasi na ye mpe souffrance na oyo aza nango ekosilila mpa bamindele mpa baeuropéen nzokanda azobosana ke bato oyo babomeli na nsima baguerre ya bitumba ezoleka bamboka na biso partout na afrique bato baza na nsima baje wana eza bango mo bamindele baza kopie biso butu moyo na banzela baguerre mpona batonga bamboka na bango awa na poto kote tovandi mais congolais mpe africain kozanga bayela bomoto kozanga koyeba nyonso wana eza pasi mpe mayo esalaki africain mpe congolais azala kaka na pasi ti lelo africain okima mboka na ye mpona loka kolia mpona souffrance mpona misala ezali te nyonso mais azobosana ke bamatière premier oyo nyonso bamindele baza koyiba na afrique na banzela baguerre yango bazoya nango awa mpona kocreye bamisala mpona peuple na bango mpe mpona bamboka oyo tovandi botala par exemple peuple africain pays lokola Côte d'Ivoire bazali les grands pays oyo ezokoproduire cacao mais na kati ya mboka na ye bango baza même pas la usine oyo etransportaka bamatière première wana ça veut dire que mundele na politique na mabe mpe na politique ya kibondoki yani te baafrika bacongolais badéveloppe akosala bandenge nyonso mpona bamatière première wana ye abénéficie nango awa na bamboka nde kote tovandi ntango koya awa yango nde kosala nini ekocreye bamisala ekocreye bolamu na bango mpona bango basala nini badéveloppe batonga bamboka na bango mais côté bamatière première ezowuta biso mo baafrikain bacongolais tobénéficiaka eloko te ça veut dire que ntango biso bacongolais baafrikain tokofungola misu te tokozwa mayele ya bamoto te tokozwa conscience te na makambo ebele ezokomela biso butu na moi eza pasi mpe mawa loba yango butu moi ke tanke motu oyo nzambe asali na oyo ekomelaka biso esengeli te ya biso africain congolais na oyo nyonso ekomela ye azwa nango mayele te elo motu mwindo africain azobetela mundele maboko amoi mundele mutu malamu andimi kutu aza su complice ya koboma bandeko ne baafricain mpona intérêt ya nani ya bamindele eza pasi mpe mawa komona motu mwindu tellement mayele bomoto eza na kati na ye te alobi français anglais atangi bauniversité baklase ya monene me mayele bomoto eza kaka na kati na ye te eza pasi mawa africain congolais esengeli alamuka azwa conscience ya mayele bomoto na bango butu moi ke africain mpe congolais okaniseke pasi na ewuti mpa badirigant na bango butu moi ke souffrance na biso bacongolais baafricain ewuti mpa badirigant na biso te souffrance mpe pasi na biso ewuti mpa baimpérialiste mpa bamindele na bamboka oyo tovandi bato baza kofinanse baguerre baza koboma baafricain partout mpona bango bapille bomengo oyo eza na mabeli na biso mais africain congolais azoka mayele te apesi tana ye nyonso na baeglise tana ye nyonso na babar komelela masanga loyenge congolais africain apesi tana ye nyonso wana abosani ke Congo mpe Afrique elobi moto akotonga yango eza ye
eza pasi pe mawa. Comme on a Congolais africain quand dit que américain ndi ba ko aider Congolais africain longo na pasi oza nango. Le bango butu pande ko na ba Congolais. So yi mundele ngaki Congolais africain oza malamu mais Afrique pe Congo eza na niveau oza lelote. Mais anga ya politique ya gagnant bango ba bénéficier bi ba africain ba Congolais bosa ni bo bénéficier. Mais tellement ba européen ba mindele ba dinga biso te ba africain ba Congolais ba tout monde ba ni ba belé na parce qu'ils sont riches. Et ça qui bango ba mindele ba européen ba américain ba développer na ba boko na bango art vendre. Angi te ke yo mutu mindo africain au bénéfice na bomengo wana yo to développer comme loko a bango. Bangi toujours que bango ba créer un système qui est ça que bino africain ba Congolais vous a sous développement bango ba développer ka ba ka copier ka bino ko financer ba biloko mabele ba mboka na bino ça qui va payer na bino eza kana ba situation où ils en ont lelo. Mais africain Congolais na nyonso wana est-ce que tout ça ka bato mais tout ça ba nyama c'est ba Congolais. Mais éviter parce que mutu azora maïla o ekomelaka e ndeko nanga africain na nyonso o ekomela depuis ba siècle depuis ekomela e africain mutu mwindu noir azora maïla te africain baza ko manipuler mutu mo pa mondele ko pesa minduki bango na bango ba bomana ka basala ba guerre ba minde ba bote bazo bomana na sima ko yaka ko pia ka bango ba africain bazo la mukaka te bazo kaka conscience te eza pasi pe mawa. Est-ce que mutu mwindu africain azalaka mutu nzamba sali na éviter parce que mutu sene oza na maila bo mutu oza na bwana na kati na yo mais lelo ba africain ba Congo ba katike koloba français koloba anglais de oza maile no ba mutu mo ke bota ba chinois ba japonais bota ba pays musu na mokili pe na monde baza ko développer à partir culture pe identité na bango pe bonzambe na bango. Ba Congolais ba africain ba bwaki o ya bango balandi wa mundele wa ba européen ba américain le ça la passe comme na mutu mwindo africain le poso nzamba salae aboyi azuma futa pakoli suki ya mutu me basi na biso ko so ba suki ba periki biloko musu ya ba o je ba salela ya mabe kocha na mutu africain Congolais biso identité na été eza passe pe mawa. Ndenge nini biso ba africain ba Congolais to ko développer na ba butu mo ke tant mutu mwindo africain ko songa ya bonzambe na été na culture na identité na été eza passe pe mawa pour africain ba Congolais to développer. Ya ebite o ya ebike aya ebisanga ke eza na peuple mo na mokili na monde a développer sa culture na sa identité na azalité. Peuple nyonso na mokili na monde a développer ka na bonzambe na culture na ye. Eza pasi pe mawa pour na ba africain ba Congolais isengi na so africain ba Congolais to la muka to zo conscience to longo na mitu na biso ke ba mindele ba européen ba ngi mutu mu africain oza malamu lo bango mutu mo ke tant que yo mutu ozo luka bolamu na ote mutu mo ta ko luka bolamu na yo ni sika na yo moko isengi ba Congolais ba africain ba mituna nzambe apesa biso nyonso na mabele na biso totoni na bozwi nyonso mabele riche nyonso mais pourquoi biso ba Congolais ba africain ozaka na niveau auto za na lelo parce que ozanga koyeba eza liwo ya ndambo mingi balobaka bongo mais bandeko nanga ba Congolais ba africain na biso lelo ke kozanga koyeba eza liwo ya mobimba tant que biso ba africain ba Congolais to koyeba te eza pasi pe mawa mpona biso. Esengi na africain Congolais ayeba valeur ya mabele na ye valeur ya loposo na ye iloko nini ezangi biso na te na kati ya Afrique pe na kati ya Congo toza na nyonso nzambe apesa biso mais pourquoi biso ba africain ba Congolais toza ko développer te loka ba pays mosusu parce que eza na biloko mosusu ba valeur mosusu ba Congolais ba africain tobongisa esengeli tozonga na culture na biso na bonzambe na biso na identité na biso au nom noir africain abongisaki yango esalaki ba africain ba Congolais to développer kilo mona na mboka na biso likamke kaka Banque mondiale, au Union européenne, au bas français, bas américain, mais est-ce que africain congolais azalaka moto benyama, buta makamu nyonso, sur le Centrafrique, des armées françaises qui na Mali, na pays ling Afrique, ko bebisa ko détruire, ko piller, ko violer, mais est-ce que africain congolais sont comme maïle? Ils en m'ont peu passe.
est-ce que biso bato mutu za bato nzambe asali parce que no bango butu moke soki biso bafike ba Congo zaki bato mais ba mindele mais ba posa so pembe na biso te parce que mabe o ba mindele basala ka butu moe mais engay côté ya biso ba Congo ba Afrique mais tellement mayela bo moto na kati biso salite africain mutu osele mabe azo bomba ya opesika azo betele maboko eza mawa pe pasi pour na Congo africain eza mawa tant biso bafike ba Congo to kola mukate bakambo zili ka bamboko na biso Congolais africain ça c'est mayela bo moto te africain ça bon ndeko na africain pour intérêt ba mindele ba multinational le bango butu mo est-ce que yo africain congolais so pesi mondele mbongo be chinois be ba lo poso mususu basala ma ndeko basala ndeko ni mabe pour intérêt na ondima jamais mais congolais kozanga mayela bo moto isa passe pe ma pona biso tant congolais africain akola mukate akozwa mayele ya bo moto nzambe apesa ete isa passe pona biso africain to congolais to développer le monde qui na kati ya Congo na kati ya Afrique banzela même l'état bongisi même babisa sika asombi mais congolais africain na kozanga mayela bo moto kozanga bo moto na kati na ye congolais asuka kaka na ko bebisa ko détruire parce que ki bo moto na kati na ye zate ki bo nyama na kati na ye isa passe pe mawa yo moni pour ba boto mo ke congolais ba africain pour toucher mentalité na biso ki bo moto isa na kati na biso Congolais ba bongisa nzela mais au mona azui banana li abwaki na nzela kubel bati wana bwaka na kubel même mayela bo moto isa kaka na biso te isa pasi pe mawa pona biso esengeli africain congolais ala muka azwa conscience ya mayela bo moto peuple congolais peuple africain tukuteni bala sima na chaîne biso ya YouTube ya Liba TV ne ba ki chaque fois ngande ko na bino ba apona ko na musa conscience ya ba congolais ba africain partout aux na mokili na monde na diaspora et comme le temps que biso africain ba congolais sika ke to bundila ba parti politique to bundila ma belle to bundila le poste to bundila intérêt na biso ça veut dire que to bundila bolamu ya ba koko na biso asala ka pona Afrique pe na Congo pe to la muka to sa conscience yango ça ke bamboka na biso Afrique pe Congo ça est développé. Écoutez la sima na chaîne na biso ya YouTube ya Liba TV. Merci na ba baminga manda côté bozali. Nzamba sali ko na se mo pesa na pema abatela bino a sala na bino.